ne va jouer au Mali, il n'y a pas de souba problème. Il y a bien dans la tournance. La commission a dit la polémique des mains. Et il y a un peu de ma cambo, mais tout, il y a battu. Comme la possibilité de la mandam. Nous, nous invitons qui, artiste, Moko et Bichor, Moko Moko Moukpaïa, à un concert. D'abord, ma peuple congolais mbote na ye pour na répondre Kofi. Kofi foye ba moi si azali na valeur pour yene abota rabiso. Na komona obeti mwana mwasi wana. Tomoni on report yo obeti mwana mwasi, tomoni amona video ni obeti mwana mwasi wana. Oya danseuse pe obengi mwana mwasi wana po aya kobuka lokuta na bande video ya koloba eza mwasi moko mutu aya kogresser danseuse wana biloko lobi Kofi eza lokuta ba mama nyonso na ba papa bota la video wana bokomona mwana mwasi wana aza na esengote nengi Kofi aza koloba na aloba aza ne sengote po amoni Kofi abeta kiye anyata kiye po soki ba mosuana soki na sini de guerre na bamoana ale aya nyati danseuse na ye bota la video ya mwana wana bo mwana mwana wana Kofi aza ko force ye po loba mwana mwasi wana video aza gentite azali ne sengote po aloba mak aloba neki Kofi abeta kiye Kofi aza ko force mwana mwasi wana Kofi olobi de oyebi bien meme na ko balo Kofi olobi nga bien na kin oyebi nga bien Kofi ne mozali wana na ko peso reference tong bakanga ser na yo na gene ozala ka musika kuna na bena bide ya kao oye na tunyo yosa yone kontra senga bide zonga kuna oye binga bide na kini Kofi
lokola bozana gouvernement oyo ya Hippolyte Kanambe oyo akosa na kombo Kabila père oyo aza Rwanda lokola za manipuler ba peuple congolais bino ba misenyo soana bo komi ko manipuler ba peuple congolais bo komi ko soufi ba peuple congolais bo yebaka jour ma jour de libérer Congo boko futa mbano na bino.